Shalom, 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 peuple de Dieu, partout, ici que nous sommes na mokili mobimba, shalom, shalom, shalom. Toye kopesa shalom na notre Père, Sa Majesté, le roi du roi, le roi divin, le roi du Congo, de Sa Majesté, mon Seigneur. Papa Emmanuel David Elie César, shalom. Toye kopesa shalom na maman na biso la reine Kipavita, oyo aye kosilisa mission na ye abandaki asilisaki te aye kozonga shalom. Pe topesi shalom na baserviteurs de très haut, les apôtres, les pasteurs, le révérend, les prophètes, les prophétesses, les gouverneurs, le ministre, le PDG dans le royaume de David, shalom, shalom, shalom. Nga nazali moko ya apôtre et ministre na kati ya royaume de David. Magdala, Marie Magdala Mangala Mbembo. Napesi bino shalom. Merci beaucoup na koyamba biso mokolo mwa lelo na banda kuna biso. Toye kosangana mokolo mwa lelo puisque toza na bonne nouvelle. Toza na bonne nouvelle. Oye wuti na lola epai ya Nzambe na lola. Oye aza na mabele. Oye alati nzoto ya moto kasi aza moto te. Oye apesi biso bonne nouvelle toya kopesa na peuple na ye peuple israélite. Oye eza ne Congo, RDC, pe na mokili mobimba. Mais bien aimé toza na esengo. Tosepela, puisque toza baponami ya Nzambe. Tozali bolingo ya Nzambe. Tozali makila ya Yesu. Na 2018, ba prophétie bimaki, ba révélation bimaki, roi divin. Roi divin akoya ko diriger Congo. Congo ekozala diriger na ye moko Yesu. Mais bien aimé tozela roi divin. Mais lelo o etango ekoki. Tomona roi divin. Toyoka roi divin. Selon le plan de la vérité en Nzambe. Nzambe aye kosepelisa biso RDC Congo. Nzambe aye kopesa biso kimia RDC Congo. Kimia na biso ekouta na bapaya te. Kimia na biso ekouta na bamindele te. Kimia na biso ekouta na bétranger te. Puisque bango nde basali ke biso tozala lelo ndenge tozali. Na kati ya kobomana pe bazoboma biso. Na kati ya kopie biso, na kati ya koviole biso. Pe baya su kosigné bakor na biso. Est-ce que tokanisi penza bango nde bakoya kosauve Congo? Yango Nzambe ayoki kolela na biso. Ayoki losambo na biso. Dieu a tant aimé le monde. Il nous a donné son Fils unique. Quiconque croit en lui ne périsse pas, mais ait la vie éternelle. Kembo na Yesu. Bible elobi na biso boye. Na Matthieu 24, 14. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Alors viendra la fin. Mais bien aimé toyoki liloba Nzambe lobi ke bonne nouvelle ekozala prêcher na royaume. Yango biso bana royaume toye kopesa témoignage ya le roi des rois, ya le roi divin, le roi du Congo. Oyo aye pona biso to prêcher liloba oyo. Pona Masia aya komimonisama. Biso nde toza baponami. Pona kopanza liloba oyo attendre la fin na mokili mobimba. Yango oyo papa na biso Emmanuel David Elie César apesi biso message oyo. Le roi du Congo, pona peuple na ye, peuple congolais, peuple israélite, bane Congo, to yamba message oyo. To yamba mwana oyo abotameli biso, mwana oyo apesameli biso, lipa na biso oyo wuti na direct na likolo na lola. Oyo Yesu alobaki na femme
cananéenne. Alobi serpent est venu pour la maison d'Israël et non pour le petit chien. Mais bien aimé, eza lipa na biso, eza ba petit chien te. Ba petit chien ba piller, ba détruire, ba tirer. Mais yeso abi lipa eza ya biso. Yesu aye kozongisela biso valeur na biso. Yesu aye kozongisela biso dignité na biso. Yesu aye kozongisela biso kombo na biso. Na kombo oyo mokili eyebaki te. Oyo elobamaki na Bible na Apocalypse 19:12. Oyo Yesu alobaki nakoya lokola moyibi. Nakoya na kombo oyo mutu moko akoyeba te. Mutu akoyeba kombo na kaka oyo akolata kombo wana. Pe oyo akoya na kombo wana. Yesu apesaki biso révélation. Na mama na biso, apôtre, mama Marthe. Yesu apesaki algèbre ya Apocalypse 19:12. Papa na biso Robert Kombo asalaki algèbre wana. Kombo ebimaki wana Emmanuel David Eli César. Kombo ebimaki Eli César. Mais bien aimé, toyamba liloba oyo. Tosenga la molimo santo. Afungola biso miso ya molimo. Afungola biso mato ya molimo. Pe motema toyamba liloba oyo. Pona tobika. Pona Yesu alobi na biso na royaume de David. Posa na ezali congolais nyonso abika. Puisque biso ba congolais toza bana bilaka. Tokoki kokende kokimaka nsima bato te. Tokoki kokende kosengaka epai ya bato te. Tokoki kokende kolukaka epai ya bato te. Puisque nyonso oyo bango baza nango bazwi epai na biso. Biso nde toza bakolo mabele. Kongo ezali les propriétés privées ya Nzambe. Ezali zamba ya David. Nzambe abenga Kongo zamba ya David. Nzambe alobi na mwana ne Emmanuel David Eli Nzenza Kongo eza nanu vierge. Papa Emmanuel David Eli Nzenza atuni Nzambe abi Kongo eza vierge. Na oyo baopiye bazoyiba bazodétruire baotiye Nzambe abi non Kongo eza vierge. Kongo ekolesa mokili mobimba. Kongo eza monopole ya mokili mobimba. Kongo ekobunda 3e guerre mondiale mpona vanda monopole ya mokili mobimba. Tala nde mokili ezali ya kobaluka, ya kobunda. Monde eza na kati ya trouble. Pays nyonso ezolinga kaka azwa Congo, azwa parti ya Congo. Pays nyonso. Eza lokola mbwa babwakeli ye biloko. Ndenge bambwa babwakeli bango biloko bazoya kowelela, bazoya kowelela. Mais bien aimé tofungola miso. Toyamba liloba oyo. Mwana oyo abotameli biso. Liloba eza ya biso, lipa eza ya biso. Mais lelo tokoma lokola babola. Bato mosusu baya kokonza biso. Par contre toza na Nzambe. Yesu abotamaki na Congo. Yesu akufamaki na Congo. Na mboka oyo babengaki Kulukuta. Est-ce que biso toyebi yango? Bakosa biso Golgotha. Kembo na Yesu. Vérité eyaka malembe ekomaka. Lokuta eyaka mbangu. Yesu aza na bomoi. Nzambe alingi biso nyo mingi bakongolais. Totika kokende kolanda bapaster oyo bazokosa na kati ya bamiracle l'évangile ya lokuta ya koprospere, ya prospérité, ya mariage, ya voyage, ya boye, ya boye. Nzambe asala déjà plan ya vérité mpona yo na ngai. Biloko wana nyonso eza ya biso. Satana nde ayaki kokosa. Azokosa bango. Na kati ya bamakio na bango. Mpona kokosa bana Nzambe. Okokende pa na ye eloko wana eza ya yo moko. Akobenda ngo na kindoki na bango abandi kokosa. Tango ozongi na ndako omoni yango olobi nazwi yango asambelaki nga miracle esalamaki nzoka eza eloko na moko na mantio na bango bayibi yango. Mais Yesu aye clair et libre.
toyamba ye na kombo ya Élie César. Kembo na Yesu. Mais bien aimé, acte 15 elobi na bisobo, acte 15, 16 elobi na bisobo. Je lis au nom de Seigneur Jésus-Christ. Après cela, je reviendrai et je relèverai de sa chute la tente de David. J'en réparerai les ruines et je la redresserai, afin que les restes des hommes cherchent les seigneurs, ainsi que toutes les nations sur lesquelles mon nom est invoqué, dit le Seigneur qui fait ces choses. Mais bien aimé, Yesu aprometaki biso akoya kozonga. Est-ce que na mokili oyo ndenge tovivre na mokili oyo tosi tomona royaume ya David? Soki révélation eza te, royaume ya David eza Congo. Yesu aye na nzoto ya mutu, me aza moto te mpona kolongola biso baruine wana, mpona kolongola biso basalite wana mabe wana Satana ayaki kotiela biso, mpona tozonga na plan na ye ya verité, tokota na destine na biso. Tango ekoki me bien-aimé, tango ekoki tofungola miso ya molimo bakosa biso lisusu te na bevangile ya lokuta. Yesu aza nzambe akosaka te. Yesu aprometaki David, na trône na yo roi akozanga te. Est-ce que tovandi na mokili oyo tomoni royaume ya David? Esika nini trône ya David eza? Ifo nzamba pona mwana na ye avanda na trône wana. Yango message toye nango lelo. Oh, notre Saint Majesté a memeli biso le roi divin, les prophètes de direction, les prophètes de vie, les prophètes de l'éternité. Oh, yaye komema biso na destinée na biso. Oh, yaye kokokisa plan ya vérité ya nzambe na bomoi na biso. Kembo na Yesu. Yesu tango ayaki mbala liboso, tobengaki na kombo ya Jésus. Mais soki totangi na Esaïe 7:14, mwana mwasi wana vierge akobota mwana. Nakotanga yango na kombo ya Yesu Masiya. Bible elobi na biso boye na Esaïe 7, verset 14, Bible elobi. C'est pourquoi le Seigneur lui-même vous donnera un signe. Voici la jeune fille deviendra enceinte. Elle enfantera un fils et elle lui donnera le nom d'Emmanuel. Emmanuel, ce qui totangi na Matthieu elobi na biso Emmanuel, Dieu parmi nous. Nzamba amutu, mais aza esprit. Pona ya kozala na biso, il faut alata nzoto ya moto. Nzoto oyo ye moko asali, oyo ye moko aponi. Ndenge aponaki na ntango ya kala. Aponaki Abraham, aponaki Moïse, aponaki Noé, ye moko nzambe. Na tango oyo, chaque événement, soki totangi na Bible, chaque événement nzambe aponaka mutu moko, oyo akozala direction na ye, pona sala musala na ye na temps wana. Nzamba poni Emmanuel David Élie César, notre roi, le roi du Congo, le roi des rois. Oh, yemoko Yesu na mabele. Soki totangi Apocalypse 19:12. Eza na video na biso na YouTube. Explication ya algèbre wana. Oh, nzamba peseki révélation na maman na biso, maman Marthe. Oh, papa na biso Robert Nkombo. A explikaki biso mathématique wana. Po aza mathématicien. Kembo na Yesu. Tokokota siko na message oyo papa na biso le roi des rois, les rois divins, les prophètes de direction, les prophètes de vie, les prophètes de l'éternité, Emmanuel David Élie César. Oya pesi
na bana na ye ne Congo toyoka message o papa na ye aye kopesa ye nazotanga na kombo ya Yesu Masiya. Flash mondial. Dieu a proclamé, confirmé et honoré son fils, le prophète Élie César, en lui décernant la médaille d'or du lion de la tribu de Juda. Que tout le monde respecte et obéisse le roi choisi par Dieu. C'est le règne du retour du roi Jésus-Christ. Le Seigneur m'a donné une mission à remplir sur la terre. En 2008, lors de la cérémonie d'inauguration du président Obama, j'étais à l'attente de mes filles qui étaient préoccupées à faire leurs besoins. C'était à la ville de Kirtland, à l'État de Maryland, aux États-Unis. J'avais garé devant un magasin qu'on appelle Kmart. Vers le soir, j'ai entendu la voix du Seigneur me parler, disant, vous étiez envoyés là sur la terre pour sauver la vie de ceux qui sont devenus comme les animaux dans les eaux. Et il ajoutait et dit, tu es. Ma mission destinée par l'Éternel, la liberté, les droits de l'homme, je suis la parole. Somme des 12 et le Bible. Baisez les fils de père qu'ils ne s'héritent et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer et tout ce qui se confie à lui. Acte 3, 22-23. Moïse a dit, le Seigneur votre Dieu vous suscitera d'entre vos frères un prophète comme moi. Vous l'écouterez dans tout ce qu'il vous dira. Et quiconque n'écoutera pas ces prophètes sera exterminé du milieu du peuple. 1 Corinthiens 2, 15. L'homme spirituel, au contraire, juge de tout, et il n'est lui-même jugé par personne. Dieu dit, Élie César, le prophète de direction, le prophète de vie. Soyez bénis au nouveau monde du roi Jésus-Christ. Mais bien aimé, ceux qui t'ont un message oyo papa na biso Emmanuel David Élie César apesi na biso bana na ye ne Congo. Nani aza le lion des tribus de Juda? Le lion des tribus de Juda, c'est Jésus lui-même. Yenda azali le roi des rois. Mais aye kopesa mwana na ye médaille d'or du lion de la tribu de Juda. Aye ko proclamer mwana na ye. Aye ko confirmer mwana na ye. Aye ko honorer mwana na ye. Biso peuple israélite. Toyamba ye. Message eza pona biso. Mwana oya yeli biso. Yesu Masiya ye moka ye ko zonga na nzoto ya moto. Yesu akufaki asekwaki akende likolo. Alobaki kozonga ndenge nini. Ye aza esprit. Ifa azwa kaka nzoto oya ye moko asali. Pona ya kovanda koya kosilisa. Kobongisa mokili na ye. Kosukola épouse na ye. Pona ya kovanda na biso. Tango ekoki me bien aimé. Acte 15-16 ekokisami. Yesu aza na mabele. Nzambe alobi na papa na biso Emmanuel David Élie César. La prophétie le 11 septembre 2025. Nzambe alobi na papa Élie César. Ozali important na mabele. Ozali moto me ozali moto lokola bangote. Nzambe alobi lisusu. Victoire ezali na maboko na yo. Ezali royaume de David. Ezali évidence
que Yesu azana mabele. Mes bien-aimés, oh message papa na biso ayeli biso, apesi biso. Oh papa na ye apesi ye, pona amoni sango na biso bana Israël, amoni sango na biso bana Congo. Pona to yeba toza banani, papa na biso aza nani, toza ba n'importe qui te, mes bien-aimés. Nzamba lobi na biso na royaume, abi toza ba roboté, mais toza ba actif de l'Éternel. Toza ba pauvreté, mais toza ba purificateur. Mission na biso na mokili oyo en tant que peuple israélite ne Congo, ezali ko purifier mokili ya Nzambe, ko purifier peuple ya Nzambe na liloba ya Nzambe, et non na liloba oyo lokuta, et non na liloba oyo mensonge. Tala ndenge lelo tokomi, biso bato ya minene, biso bakonzi ya mokili oyo, mais tala ndenge bazoboma biso. Tala ndenge bazonyokola biso. Par contre tozali na liloba, mais liloba bayaki yango babombi yango mpo na biso toyeba vérité te, mais vérité yaka malembe malembe. Nzambe azongiseli biso identité na biso, azongiseli biso valeur na biso, azongiseli biso dignité na biso, oyo atindeli biso mwana na ye Emmanuel David Eli César, oyo apesi ye médaille d'or. Il y a le lion de tribu de Juda. Soki eza ye moko Nzambe te. Kembo na Yesu. Nzambe alobi na papa na biso Emmanuel David Eli César. Na Eli César. Eli na fandisi yo na trône ya Jésus-Christ na mabele. Na place ya David. Mes bien-aimés. Biso moko toyebi David azaki nani? Nzambe aloba na moto lokola nga na yo ke navandisi yo na trône ya Jésus-Christ na mabele, na place ya David. Soki aza ye moko Jésus te, soki aza ye moko Nzambe te, nani akoko vanda na trône ya Nzambe ya Jésus na mabele soki eza ye moko te? Mais bien aimé, to sosola, to longwa na kati ya molili, to longwa na kati ya aveuglement, to yamba liloba oyo. Fukama, méditer, senga Nzambe, tuna Nzambe, lumière ya Congo eza wapi? Nzambe aponaka mutu moko. Tala ndenge Nzambe abimisi carte géographique ya Congo na Capernaum mpona koyebisa mokili mobimba Congo bakoki kokata ta centimètre nango te. Congo nde ezali vrai israélite oyo bozosakana. Le lion de tribu de Juda aza na mabele. Aza na mabele, mes bien-aimés. Kembo na Yesu. Bible elobaki na biso ke Juda akoya korenie na ntango ya suka. Nzambe alobi na biso na royaume, les 12 tribus de Israël ezalaki perdu. Mais Juda eye komonana na Congo RDC. Yango Nzambe ye moko aye na kombo ya Emmanuel David Eli César mpona kokonza mokili na ye oyo alobaki Juda akoya korenie na ntango ya suka. Nzambe apesi papa Emmanuel David Eli César kane bokonzi na ye. Oh kembo na Yesu. Esengo makasi ya kozala peuple congolais. Mais bien aimé, tozala na esengo, tozala fier. Nous avons un papa, Lala Kata Nimbakate, le lion de tribu de Juda, Azana Mabele. Kembo na Yesu. Nzamba ye kopesa lisusu papa na biso Emmanuel. Couronne ya Joseph. Apesi papa na biso Emmanuel David couronne ya Joseph. Tokotanga ndenge nini message yaki, prophétie yaki. Na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth toza kotanga. Papa Emmanuel ale. L'Esprit Saint de Dieu m'a parlé et dit, Dieu le Tout-Puissant t'a créé comme la bénédiction du Congo RDC.
Dieu t'a créé comme la lumière du feu pour briller les Congo, RDC et le monde. Dieu t'a créé comme la flamme de l'or qui s'enflamme dans le monde. Cette lumière de la flamme d'or sera aperçue à tout le monde par lesquels je vis plusieurs personnes dans le monde qui s'étaient vues à mes yeux comme les étoiles du ciel. Le Saint-Esprit de Dieu continue à parler les chapeaux. La couronne de Joseph a été envoyée à toi, Élie César. Par l'autorité du Seigneur Jésus-Christ, louez Dieu par l'amour du Seigneur. Emmanuel David Élie César, le roi de Dieu sur la terre. Kembo na Yesu. Mais bien aimé, ceux qui totali ndenge nzamba ye kopesa mwana na ye kolatisa mwana ne couronne ya Joseph. Biso nyonso toyebi Joseph azalaki nani. Na mokili o Joseph azalaki nani. Pona toyeba ke Congo eza paradis terrestre. Oyo nyonso eza na Congo. Oyo nyonso epesama na Congo. Esika Adam na Eve bazalaki na Congo, Jardin d'Eden. Yango tozoka Emmanuel David Élie César. C'est Eden. Kombo nzamba ye kopesa mwana na ye. Pona Congo a se retrouver. Peuple congolais se retrouver. Eden. Jardin d'Eden. Nzamba ye kolatisa mwana ne couronne ya Joseph. Économie mondiale eza na Congo. Soki totali lelo. Ba pillage baosa na mboka na biso. Ba massacre baosa na mboka biso. Tala nde Chine ekomi. Tala Amérique, tala Europe. Mais nyonso ezouta na Congo. Esika règne couronne ya Joseph ezali na Emmanuel David Élie César. Yenda ye komema biso na gloire ensemble. Yenda ye komema biso to vivre penza kembo ya nzambe na nyonso kembo ozana. Nzamba pesi na papa na biso Emmanuel David Élie César, le roi du Congo, le prophète de direction, le prophète de vie, le prophète de l'éternité. Apesi 8 pierres pour gouverner Congo. Ah, mes bien-aimés, 8 pierres pour gouverner Congo. Tokoya na ba détail na ba vidéo otokobando salaka. Kembo na Yesu. Penzamba pesi les 6 déclarations du royaume. Les 6 déclarations du royaume ezali loi na biso na kati ya royaume de David o eza royaume Congo, RDC. Tokokota pe na ba détail ya les 6 déclarations wana na ba vidéo mosusu. Pona toyeba ke Nzamba alali te. Aprometaki biso wena ye. Aprometaki biso ye moko akodirige Congo. Pe salami. Kala te. Yango aye kopesa biso message oyo. Pona Kongola yeba. Eza bamindele bato bakosauve Congo te. Bango bato bakolibere biso te. Bango nde bato basali ke biso tozala boye. Eloko nyonso ezaka na ntango na yango. Ntango ya Nzambe ekoki. Tosepela. Tolia lipa na biso. Oyo epesamelaki biso. Na kombo ya Yesu Masiya. Nzambe alobi na message oyo apesi mwana na ye. Alobi biso nyonso to respecter, to obéir. Roi choisi par Dieu. Roi o Nzambe ye moko aponi. Nzambe apesa biso na révélation na royaume. Alobi to yeba ko respecter kombo oyo Élie César. To yeba ndenge nini na kosalela kombo oyo Élie César puisque ekotambola mokili mobimba. Mais bien aimé, Nzamba abolingo. Nzamba abolingo. Topesa Nzambe merci. Siko tokokota na révélation oyo ya 2008. Oyo ya inauguration ya Obama.
Il y a président Obama. Mais bien aimé, son total histoire, il y a États-Unis. Président Tikala Kozala Noir, est-ce que Tommy tout n'a raté? Na bande qu'on a biso ba pesa ka ba prophétie, ba pesa ka ba révélation. Bomoni ke Nzambe alobaka esika ye azali. Oui, bien sûr, eza na bande qu'on a biso basalela Nzambe baza par-ci par-là Nzambe apona. Mais esika ye avandi, nde esika bimisaka ba vérité nyonso. Pourquoi le 2008 na inauguration ya président Obama? Nzambe ayaki kolakisa na mokili ke bokonzi ya Nzambe ya likolo ekiti na mabele mais na maboko ba noir. C'est les noirs bango nde bakorégner na temps de la fin. Ezaki signal Nzambe ayaki kosala biso tomona. Pe na tango wana papa na biso Emmanuel David Elise aza koloba ayambi Yesu. Papa na biso Simon Kimbangu aye kobimela ye. Amoni na gloire. Alobi oh bongo ndeni otondi gloire boy. Papa na biso Simon Kimbangu alobi naza boye po na sisaki mission na ngai. Azui robe apesi na papa na biso Emmanuel David Elizenza. Alobi lata robe oyo. Cela veut dire papa na biso Simon Kimbangu ayaki kolatisa mwana ne lamba mpona asilisa mission. Ah mes bien-aimés, kembo na Yesu. Tozonga na banzambe, tozonga na Nzambe na biso oyo akela likolo na mabele, oyo akela mokili. Tolongwa na banzambe ya mindele. Tolongwa na banzambe ya mindele. Papa Simon Kimbangu, c'est lui-même Dieu. C'est lui-même Jésus. Jésus n'a pas disciple né. Tant bayaki kokanga Jésus bakataki litoi. Ya mutu Yesu azwaki litoi wana zongisi. Papa na biso Simon Kimbangu bakati kingo ya papa mpadi. Papa na biso Simon Kimbangu azongisi yango me bien aimé. Elobele biso eloko moko te. Kembo na Yesu. Soki to continue. Papa na biso alobi boye. La voix du Seigneur me parlait, disant, vous étiez envoyés sur la terre pour sauver la vue de ceux qui sont devenus comme les animaux dans les eaux. Et il ajouta et dit, tu es. Mais bien aimé, soki totali mokili. Ndenge nini mokili ekomi, spécialement na mboka na biso Congo. Ndenge batu bakoma lokola banyama. E moko zotuna eske eza batu to eza batu te. Eske mboka oyo nga na botamaki to eza yango te. Eske eza lokuta Nzambe akosi oyo ayebisi mwana na ye Emmanuel David Elizenza totindaki yo na mokili na mabele kuna pona kokende kosauve bato bakoma eloko banyama na zo. Mais bien aimé, mabe ekoma malamu, malamu ekoma mabe. Papa azobota na mwana na ye, yaya azovanda na leki na ye, makambo ezoleka na bafamille, makambo ezoleka na bandako, banyama bato basala yango, makambo ezoleka na gouvernement, makambo ezoleka na l'église. Corruption, détournement, batuerie, empoisonnement. Mais bien aimé, peuple congolais, tozalaki lokola banyama na zo. Mais Yesu aye kobimisa biso na bolingo na ye. Apesi biso mwana ne Emmanuel David Elizenza. Yesu alobi na mwana ne Emmanuel David Elizenza. Eli soki nakanisi Congo elongola ranga kimia. Mais bien aimé, Congo eza makila Yesu. Nzambe alobi Congo eza bolingo na ye, Congo eza bijou na ye, Congo eza bracelet na ye, Congo eza bolingo na ye. Congolais ni na koloba kaza makila Yesu te. Yesu abotamaki na Congo, Yesu akufaki na Congo, na mboka o babengaka Kikulukuta,
me baya kokosa biso Golgotha. Ah, nkembo na Yesu. Mpe Nzambe aye kobakisa lisusu abi ti ye. Me bien aimé nani wana azali. Toyokaki na Moïse ntango akolibere bana Israel na Egypte. Moïse aye kolobela Nzambe alobi nakokende kolibere peuple no ndenge nini nakolobela bango nini bango baza mutu makasi. Eza ndenge moko pe na biso. Papa Emmanuel David Elize azoloba azoganga bavideo bamisusu baofinga ye bamisusu baoseka ye bamisusu baokritike ye bazoloba n'importe quoi. Me bandeko na biso bazokufa. Yesu alobi neti ye. Nzambe alobaki na Moïse abi kende koyebisa peuple israélite bana nanga je suis nde atindi yo. Sikoyo Nzambe wana alobi na papa Emmanuel David Elinzenza ti ye eza ye moko Jésus eza ye moko Nzambe aye kovanda na biso aye kobimisa biso na kati ya libulu o bakotisaki biso bafonsa. Ah mes bien-aimés, papa na biso Emmanuel abi ma mission destinée par l'Éternel, la liberté, le droit de l'homme, je suis la parole. Au commencement était la parole était Dieu, la parole était avec Dieu. Liloba ane komaki cher et komaki moto. Akufaki asekui akendeki na père alobi akoya kozonga. Liloba ane ye kozonga aye ko libérer biso. Yende droit de l'homme na biso. Eza liloba. Eza ba miracle te. Eza ba mention te. Eza ba secte occulte te. Eza ba franc-maçonnerie te. Eza ba kankar te. Soki ba nini ba secte wana te. Mais eza Jésus-Christ est le roi des rois. Le Dieu puissant. Oya kiti na mabele na royaume de David. Le royaume de cieux. Eye ko couvrir le royaume de David. Na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Un nom grand et puissant. Na kata royaume de vérité. Royaume acquis des droits. Royaume puissant. Oyo ezali royaume Congo. Kembo na Yesu. Nzambe alobi na biso kozala kaka lokola tango ya Noé. Noé tango azosala bato bazofinga ye. Bazoseka ye. Bato bazalaki kobala bazobalisana. Bato bazosala bafeti bato bazosala na bango ndenge ezosalama lelo. Mwana Nzambe azoganga. Mokili ezosala ezosalama. Nzambe abe kozala lokola tango ya Noé. Me bien aimé toyamba liloba oyo. Oluka Nzambe kala. Kaka na tango oyo ya ko perdre. Pona kozanga koloyoka liloba oyo. Tolanda liloba oyo. Mwana botameli biso. Ye Nzambe na mabele. Moïse Nzambe alobi na biso. Somme 2:12. Baisez les fils de père qui ne s'héritent et que vous ne périssez dans votre voie. Car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tout ce qui se confie à lui. Mais bien aimé Nzambe na colère. Tozonga na makolo Nzambe. Na kati ya repentance peuple israélite. Toluka le vrai Dieu. Le Dieu d'Israël, véritable Israël, le Congo, le Dieu de Kimbangu. Oya ye ko sauver biso. Tolongwa na kati ya kindoki, tolongwa na kati ya bakisi, tolongwa na kati ya basecte occulte, tolongwa na kati ya empoisonnement ya kosala baninga mabe. Nous sommes un seul peuple. O Nzamba pona biso abi toza ba robuté, toza ba actif na ye. Toza ba pauvreté mais toza ba purificateur. Mokili yaki kokosa biso, tozala uni, tozala comme un seul homme. So moninga osala mabe lela na Nzambe. Biso toza banani pona to juger. Tokoyoka pe Nzambe apesi biso message. Acte 3, 22-23. Moïse a dit, le Seigneur votre Dieu vous suscitera d'entre vos frères un prophète comme moi. Vous l'écouterez dans tout ce qu'il vous dira. Et quiconque n'écoutera pas ces prophètes sera exterminé du milieu du peuple. Mais bien aimé toyoki yango. Papa azoloba, alobi, asali devoir na ye, aponi biso,
badisciple badisciple ya Nzambe, apôtre de l'Éternel. Nzambe aloba na Bible, mes brebis connaissent ma voix. Mes bien-aimés peuples israélites ne Congo, ndenge nini toyokaka su voix ya Nzambe te, tokoma koyoka ba voix ya bamantiona, tokoma koyoka voix ya Satana. Bazokosa biso na ba miracle na makambo ezangi tina. Mais Dieu parle. Depuis 2008, mwana nazoloba. Kembo na Yesu. 1 Corinthiens 2:15. L'homme spirituel, au contraire, juge de tout, et il n'est lui-même jugé par personne. To juger Emmanuel te. To juger Emmanuel David Elise te. Tangu Nzamba aponaka mutu tozalaka te. Tangu toyaka na mokili toponaka yango te. Nani ayebaki koka ozala moto. Mais ezalaki volonté ya Nzambe. Asali yango na volonté na ye. Alobi na papa Emmanuel David Elinzenza. Naponi yo pona miracle te eli. Naponi yo pona les biens durs te. Mais naponi yo pona souveraineté nanga. Pono za la direction nanga ona otambola na mokili mobimba. Kembo na Yesu. Nzamba lobela nani toyoka témoignage pa nani biso toza ba témoin yango toyoko bima tozo loba pona peuple Nzamba za la sauver. Pona to lia lipa o biso nyonso ensemble. Mes bien-aimés, Nzamba lobi na mwana na lobi. Dieu dit, Élisée, les prophètes de direction, les prophètes de vie. Ndenge na uti koloba, Nzamba lobi na papa Emmanuel David Élisée, alobi yoza direction nanga. Po nanga na sala makambo nanga na mokili. Mais bien-aimés, tokomi na temps de la fin. Biso moko tozomona, basini Nzamba lobaki na biso ekosalama. Pe na Bible elobi na biso. Bible elobi na biso na Malachie 4, à partir du verset 5. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Voici, je vous enverrai Élie, les prophètes, avant que le jour de l'Éternel arrive, ce jour grand et redoutable. Il ramènera le cœur des pères à leurs enfants et le cœur des enfants à leurs pères, de peur que je ne vienne frapper le pays d'interdit. Mes bien-aimés, Élie César Aye, David Namabele, Joseph Namabele, Emmanuel Dieu le Tout-Puissant parmi nous, Onzamba Prometa Kibiso. Je vous enverrai l'Esprit du Père. Dans le royaume de David, à l'Obinabiso, maintenant, je vous envoie l'Esprit du Père, je suis avec lui. Emmanuel David Eliseza, c'est le Saint-Esprit, c'est l'Esprit de Dieu. Toyokaye, Tolandaye, Tokomona Kimbo Yanzambe. Mais bien aimé, Liloba Oyo, ko critiquer te, ko murmurer te, ko fingate, Fukama, Sengana Nzambe, akolobela yo, ndenge Nzamba lobela kinga. Tant na yoka ki message à papa Emmanuel David Eliseza na YouTube. Nabandi kotuna Nzambe aza nani makambo na na yoka yango te mukomsu na jeune na 3 jours Nzamba azola kisanga liboso na nga mira pembe bimi vision na miroir ezaki na prise bazui allonge ba branché bazui ba pareil ba frigo ba radio ba téléphone mais micro-ondes ba réchaud ba pareil nyonso fonctionnaka ba télévision na courant ba branché. Naoki voye lobi nanga. Est-ce que moni démonstration wananga abi oui na monia. Abi muto yozo tuna Élise César. Ngai Dieu le Père, le Fils, le Saint-Esprit tozana ye mutumoko. Oyo nyonso akoyamba ye, oyo nyonso akolinga ye, oyo nyonso akoyoka ye, oyo natie na kati na ye, oyo ezali na kati na biso. Ekokoma na mutu wana oyo ayambi Élise César. Oyo ayoki Elizeza, oyo andimi Elizeza, oyo nga na tia na kati ya mutu wana ekokoma fonctionnel, ekokoma actif. Nga na tali nga bi, oh, bamona fungoli misu nga bi, oh, papa Elizeza aza na makambo ebele bona to découvrir yango te. Mais bien aimé, luka ofukama pe Nzamba apesa yo pe révélation na temps de la fin oyo. Apesa révélation ya le roi des rois,
lipa wana kolinga ozanga yango te. Mais bien aimé tokopema awa mpona mokolo mwa lelo bavideo ekoya ebele mpo eza na baenseignement oyo nzambe apesi biso na kati ya royaume de David ndenge nini tokoki kotambola na mboka na biso oyo ezali royaume Congo RDC. Mes bien-aimés, soyez bénis au nouveau monde du roi Jésus-Christ. Merci, shalom, shalom, shalom.